Seigneur, parce que yo pesi ma kanisi et pas ya mwana na yo Chico pour la fondation. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico. Mbote bande ko balandi na micro na biso ya Chico production oza bongo journaliste na bino mama jeune na kombo ya Machosho azoza bongo na miso na biso ya Sauver nos familles na Sauver nos familles ne te miso na ko la sabino mabota ndenge zo soufwe anduka souffrance za na mboka na biso Congo ya osakana te passe za batu bazo souffrir bino moko bolanda. Parce que yo pesi ma kanisi et pas ya mwana na yo Chico pour la fondation. Fondation Papa Chico. Bande ko balanzi na micro Chico production et monsieur a sauvé nos familles de bien nous cas souffrance César pas César. Batu bazo soufwe utala libota oyo mama mbote mama mama jolie komo nani mama mama Françoise mama Françoise ana kujua oza wapi aza pana nga moko na ndako na vandi oza pana moko na ndako vandi mobali no aza wapi mobali akimanga na bana akienda kota kina na yebite yango na vandi na bana ka kulia na ngeza ya pass na soufwe mama Françoise zela nan oyo mobali akima na bana bita no li solo. Mobala kima ndenge nini betelanga na nsolo tolingala na ye depuis 2001 a utara front ayi akutinga na vandi nazaka na mwasi ya soda soda kendanga na bituma na tike na bana na misatu ya ya yo linganga kolingalinganga nga pena ndimi atanke na zaiki na bana lera na ndimi tokomu ko vande ayi ko changa zima liboso na boti mwana awangani mwana kufi akia kia kia lingi mwasi msusu ayi kuzonga kuzonga yo zonga linginga tuvandi na msusu titi na yo bota mwana msusu akina zamba kuluka kona ke kolinga mwasi msusu ayi na ingazo kipenga lisusu teme bandiko balanzi na mikono ya msusu Chico producer fona sa papa Chico boka solo oyo boka le solo au bien mama zobita mama mama bandela non le solo non oyo selinga non na pasi ole la te kitsa ma misu ngola lo boko bete le solo non non bien na sepeli ko mona bino na ndele na oyo kapena mituna bino na sepeli sala nga pasi na souffrir ta osunga nga zate mobali ya kimanga na bana alingana depuis 2001 na kolingalinga ngape na ndima ka tanki aza mobali na vandaka alinga chinga zemi akimi na yuko bota mwana na ndako na boti titi na boko ni mwana na yuko zonga o na kwa na kima kayo mwana sundwe za tito vandaka tuvandi titi mwa mwana kola yuko bela akufi kukufa kufi ayuko linga mwana kufa na ajini mwana kufa na 6 ans akufi tuvandi titi ayuko zonga susa teke na mwana mwenza te mwana zozo mbali zate na ufanda kana ye akikulinga mwasi mususu aye na ye lera ye na ye tukumu kuvanda titi papa mo wa epesa biso lupang mama ngoi tukumu kuvanda lera tuvandi nchoka te azantenga zale kutambula yi mobali azwaka komisyo ya lupang mapesi mbungu nandengi na ye qui commission n'a allé. Ah oui, ça n'a pas pu se faire. Pardon, maman. Solé, papa bandeau samsani. Ah oui, ça tu katakuni. Ah oui, oui, kula banda kubeta ba brick. Là, bandeau oui, kula kubeta ba brick. Bandeau zambongo, amoninga susu chenate. Bon, na lupango wana ba pesa ka biso to komu kuvanda titi ndo ba pesa ka komiso nga na oye bate to vanda ka to vanda ki kulinga basi msusu ki kubala nga pe ka souffrance na boy na kulinga susu te na vandi ka naye ti na yiko bota bana na ngai ndenge na boti bana na ngana sima na boti bana 4 na 4 wana ayi kulinga lisusu ngai mwasi ali buso na sima na ngato za soki 4 boy na 4 wana nga kipaka nga tata zimbongo apesa kanga temenga doko na zaki na muko iko mama na bibi ke amu agapo agapa una vandeki na ngo kaka ti sikoyo tuvandi na lupango wana
mukolo lupango alubite bo umeli mingi na lupango bo bima meko bima na bima na bima na bino wana bozwa mbongo ya garanti poke nikuluka ndako ngape atanke mtu na zaigo zwa mbongo mukina zote kama tembe na msi za mobile yo luka mtu ocha wana po ngana ya zwa mbongo na maboko no mobile kola mona inde ngwana sepeli azwi mbongo akimingai kokima kiminga lupango na vandi o ezape lupango ya mtu ayuke la biso mawa yoko cha biso to vandi awa merci bandeko balandine miko na msa chiko production ne mo boka solo o mama azo beta eza ba réalité mon ami bala kisasa mkambasa la bana basi mama ningina tuna mtu na papa balayo abalanga te abalayo te bo bochi ne bana kombe bochi ne bana 4 na mboko na zana bango 3 me o ya ngai mo na yana bango 3 na oya ye lokola 6 donc papa va ya kobala yo akuta olia na bana na mami satu mosa soda mobali na posa ka soda ala ka soda mobali na banga ata ya olinga mosa soda soda ba linga mosa nite ah banga ka na ite soko mobali na bosa za lawa pika bai na to za lawa na kingasani lera ke bitumba place za pete to ko vanda koto na bana le to vanda koto na ko linga ndenge ya linga ingai mobali na soda ayoka ke yo jaba bala yo na ye bipete soko ya soki pa ya pete na ndenge na vanda awa bana na mabote na mbali na soda za wapi sele epa na bavani na mamoka baba ba kamaradi pe ba kamaradi to continue ni solo tong mobali no soko o ayo zwa yo fami na yo balobaka nini o mobali na soda el boso mobali na boso bala ka yo abala ka ngai sa fa mobali na boso tanga bala yo eh skoto mobali ami bala yo zwa yo mbala boya yo ti akifon alaka soda batini mo bitumba skota mobali no ebosota ngake ami bale tangwa ye ayo kozwa yo ayo kodinga yo fami balobani fami nde to zawa na ko yibiso a part ka mama nanga fami ya papa na biso to yibi ba ntende papa kufaka na ndenge mama pe babota manga 17 ayo kotikala ka yima ko ndenga zawana donc na simana ye ba fami bazala rate a part ka na zana yana nga moko ya mobali azala pe atazala kuna na sina mantere na man bande ko balandina miko na msashi ko produce man terre ozo ka man terre za mboka eza zamba za mamo za na basebwe ba benga ngo man terre to continue di solo na ndi ko mwasi tant ce ko papa o ya mi bali tangwa e boboti ne bana kombi boboti ne bana 4 non yemo ko bozo na bana 7 ya mi bali boboti bana 4 eh après ko boko ko bota bana 4 eh kuna monike ki ndumba ile ki makashi na ndenga zo nyoko langa na yo kata ko bota kumba ya mi bala za ki abanda osala aza ko sala te zo kata konti ya yo yego la musala ya ko beta ba brick mason le ayo ko mona ya ko mo zo mbongo ale negliger ngai akumi na basi mususu merci ta mo ba nwa ni boso eh avaji atiki ona bana ni misatu abanda ti ni mbongo aza la ki ko te eh wan telefone za late eh ga uti avaji na nini avajaka na nona te avajaka na 89 89 na 89 abana ko tindelo ala o tindela ngelo te yake ne wana ba telefone zala ite ninte na ova no vivre ka ndi mwana kingasani no banda kenda vaje banda 89 si lelo o ka suite ninte o ka suite ninte apoi o tikala su kota mobala vaje mo ko tikala osani le na tikala ki atanki mwashi na kenda ko sala musala ndako Salanda kuze bireni ti musalani. Sala ya kiboyi. Eh, na osunga, ba mpe ba osunga ngape na osunga. Bango. Titi ti lere na moneke na juma koki na bandu ko teka. Lere na bandu ko teka na ipende ngi tatangwa ya ko linga ngai. Eh, ndenga yo linga ngape le ava na ndenga na zalaka na position ale. A neglige ngana ndenga na vandi boyi. Atiko na mwana oyo azambula boni. Oyo azana 4. Ana 4 ans. Atakiona zembe na maboko. Eh, atakinga na zembe. Zembe na pamoja ma. Tenga zembe ya emwa. Eh. Siko beti ya solo. Esala ndi nini? Kwa kima yo. Kasiko kima ya kiminga na kaniso comprendre ya parti ya ndako oyo nga tuchuzwa oyo. Lera ji mbongo ya ndako onde andenga sala kinde ngona akimina yake. Eh, yanga pena vani na bana. Kuyo samsani. Na vani na kama mana witi ndiko bela makasi mbongo na mbongo za hiyo teke la ndunda na landi na treatment sili ya mwana vandi na ngakaka. Oi papa kufa? Papa kufa. Bo mama? Mama zali. Mama zapi? Ake yu kutea siku na lise. Don vana na mama binu? Tu vani na mama.
Bam, sous ce bâtiment, puis la monica mi balé. Mi balé bazan en sali. Mis la colo bas 5 bazan en sali. Bavan en baroukouna. Ah, ce qu'on y est, c'est un moni bakou van avant qu'on en a tiré na ba oye. Yo moko bete en le sou le maman. Obo la bana oyo ndengeni. Ozo vivre yo moko ndengeni. Ozana maman na yo. Maman na yo adapé veve. Ozo boko la ba. Ozo boko la maman na yo. Na bana na yo ndengeni. Neti oyo ya landi. Akendeke sika kendaka sika mabuso mona ya landi bayana bango ya mikolo bazana sele. Soki bazwi mwa 2000 3000 batinde libiso to yokolia. Kaka bongo. Neti ndenga zala kya bakendeki depuis lelo jeudi akendeki depuis lundi na songite. Tuzo sapeto la lengi na biso kabwe kanjala to vandi. Tuzo zela ekati ayono so ya soki batinde biso mbongo tole. Merci. Nso na bébé ya yambote. Bote. Comment on est? Gracias. Bébé, grâce. Ma maman jolie, hein? Mm. Papa Kenda. Papa Kima. Papa Kima Bino. Boyo tangaga. Té. Pouani. Bon santé. T'as sinon qui boit le feliza. Ni maman qui comme sauté. Ben forme santé. Ben forme santé. Papa Kima maman pouani. Karatang. Non, zakat te bon zakakoto. Ni maman qui a côté si baye pour un maman Kimi. Akimi, como vive ande nika? Kabo, inte to fandi kabana sanga na toliete. Bande ko balanti na mikono mbusu ya Chico producer for naso papa Chico ne mbusu ya sova no fami. Na sova no fami. Merci na poser na Chico producer mbusu di idée oyo. Ya sova no fami pour na kosunga mabote zo souffrir. Nzambalo la apambola yo amona yo. En tout cas souffrance ces na mboka na biso Congo pas ces a. Tala ndeko papa oyo. Andi ko pesa ndeko mwa so passe. Andi ko pesa ndeko mwa so passe ko fela papa. Fami ko ta malunga te atike na bana 4 akime ke. Tala ndeko mwa sinde nga zo souffrir. Tala bana nde baloba. Et puis ça passe. Na libota mama ndenga olela episinga mo pena pasi mama to continue ni solo na biso famia mama na baza famia mama baza te bazalaka na bana ya banoko bango banoko nyo sonde basila bana bazalaka me kote baza tu ebate bon famia papa famia papa ntuka na yebaka tata mwasi na biso wana na botite azalaka na kingasani. Banda peto ya kuto na zonga te mento yo kaka information ki akufa pariye kaka. Kapariye. Kala umuna susu tata mwasi msute. Bande ko balandine miko na msa shiko po duso fona sa papa shiko anduka pasi za. Ndiko mwasi azo sufri. Ndiko mwasi azo sufri. Mama, uko ope mete ngana kota nandago. Ope, kota nandago. Chite. Tare sika na lala kutu dukola kapriki. Bande ko balanzina miko na biso ya Chico producer fonda sa papa Chico na koti na ndako ya ndeko mwasi oyo bomunya za na koshi na nga toto swanae pesinga mo pena pasi pesi penja pasi tala ndeko mwasi kota zolala mutala ndeko mwasi kota zolala do onga na mona ka ba brique batandi. Non, mon âme. Maman, pour ça, non, pardon. Parce que je passe. Où est la nom de Nina Bana? Où est la nom de Nina Bana? Je suis là, quand je suis là, maman, je suis là, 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 je suis là. Pasteur Akilas, je suis là, maman, je suis éponge. Pour aller à Nabana, Oyo. Nzambalo la kopambola oyi bele koleka nzambalo la kotika ote akopambola yo mame mi Cardozo tala yaya na mwasi kota zolala pesinga mopi na pasi awalala na mama na ye awa na bana na ye awa epesi pasi obini ni mama bana balala na basaki mama nanga tola likola ba briki. En tout cas, on commence à se faire des choses.
bino ba yo bo landa bino ba yo bo ko landa bo ko mona bosungande ko mwasi bosungande ko mwasi atane ponge bino mo ko mo na sale biso ya telema na te mo ko le suis qui tes aité qui te vend les aité ne commence plus mon tout à vendre la brique donc un peu biso qui te pour qui te vend la aité mo mo kana nda konde na koti pavement pe koto aité voilà là ma brique ma babilamba passe biso ko acha kutu basani aité mo bo mona mama il est ça non basani no cha wapi bande ko balanjina mi ko chiko po sanga la sabino pe na ba réalité mama na moni basani no sokolité na otala yo mo ko fongola ya la sanga yi fongola osukoli basani te poigne savo exacte ma coquille exacte ya mona sokolité na za pe na mbongo ya osomba savante na za pe na mbongo ya otoka maite mo na bilo za salité oh yesu passe non te commence à soukoli basani te basani ya mkoni basani ezaki essaye des jours non na soukoli ngote nana le tobi sayi matembele mkulu wana na mo masamba ba kabela ibiso na lamba ki ya mo ni vani de mona po savo ezaki ya ya bébé meliti bébé meliti te bana tomboli non te merci, tu peux continuer sur notre bande. Bande de balanzi, nous sommes sur la production. Nous sommes sur la ya mama. Elenge mwasi, leki na biso, mwana na biso, yaya na biso. Nous bomoni. Réalité ni nous sommes na kacha ndako bomoni. Hein? Réalité ni nous sommes na kacha ndako. En tout cas, nous commençons à souffrir. Basa ne sali soki deux jours et so kwa mite. Mama, namoni basa ne sali deux jours so kwa mite pour anini. Et ya ma ezate mbongo ya osomba. Ma ezate mbongo ya osomba savo ezate ya mbongo basa ne vandi salite. Nina ya ba abo vandi. Ma pesa bino mbo kenge la bebo fute laka. Te awa to kenge laka. To fute laka. Te soki na zwe kufute laka. Na uzwa mbongo wapi ngako na teka kate na sala kate. To kenge laka. Soki mkola lobi ki to bima. Na ibite pozisyon ni nyo to uzara po na ubima. Mama, mama na o uzane awa. Azana ba ajini. Mama akwe uzala. Ba 85 ans biba no tapwa za mukolo osimbinjete osimanjete akie ba akie na lycée akie soiba masaya ba za le ba kabela pende ko balanzi na mikono biso ya chiko po so fona so papa chiko nde ko mwasi oyo papa ne akufa nyumo landi solo nde nga beti azana mama naye okay mama naye ndinga baza mama naye ba 80 ndambu mama na ko mukulu do mama naye ke eglise ake pa basango soki zo basunga ake pa ba ma sœur soki bazane lo basunga ye do mama naye ke pa ba ma sœur soki lo ko aleza basunga ye andu kande ko mwasa zo sufwe nimo la ndinga beti so naye mo ba boswa boti ba na misa to za ka soda ndinga ke na musa ki soda ti lelo awumeli ayaka ta kutansona mbali msusu abuti se bana misatu mbala ngopa kimi akei mbala ngopa se bana misatu bi akoma na basi bele bele ni basi kombi basi za na mbombe misatu misatu olo banini na bae mbalo basalaka nikambo ikuta nilio nite ya nyo tia na mapapa na te ya niba muna bangomoko kolinga lingeza malamu te ngana mipesa kia tanki na zalaki na bolingona ye meya salinga deception me mibalo bazana basi botalaka basi bokolinga mi basi pe kozana mi bal botalaka mi bal bokolinga amour est aveugle na ibarate ngai na vanda ki na sipote ki moyena bota bote beleza te na sipote na bote na emeye asalinga mabe yango na senga kanza mapambula ikotaki na senge loko ya ya mabete ki likama mabenja mi kaka sunga ikotaki nazana likamususu te merci bande ko balanzina mi ko na msa shugo po soma mama penza zo sufu papa ikimae mbala kima asike na bana mimi mo moni de komo sidi nga ofivre mo na ke de komo sabi mo na bi bana tongo ba lete po mo na ke ta souffrance za tala mo ka poso mama ndingiza tala mo na suki ebele mo mo bale
ata jilete apa mboka tata sukezate basa ni deju mota ndeko mwasi kota lambaka na bakoni na briki akanisi la briki donc passe ndeko mwasi bisiko vanda awa abiba okengela bapesa mu bisiko okengela mama soki mutama wa mona ni kasabi asunga yo ona moko kote kaniti nini soki kembonge mona ni wesengeli kena moni mwa mbongo ngamuna ibi mayele na usala o pona teka mayele niti nini pona yo mayele ni shorte kaniti nini kasi loko ezali bele mama oyo kenzambe na kubondela na nzambe kasunga ngala kisanga mbongo nino ngana ko ikoteka po ya matembe na za kuteka za ipeka souffrance na kukende mwana na oya butu na utika bana butu ya mwana kusea nga soki basunginga nzambe pia opesa nga mayele nino ngana kusunga manango. Merci. Mouni tuza abwi, tuza anabadon. Eh? Tuza anabadon, mtomta anadone, unzambatiaye. Ni tuzi kuza anadone za nini? Ya kuteka. Kuteka niti nini? Nateka ka fufu, masango, matembila, bandunda, makayabu, biloko nyosu nateka. Merci. Kuswe mtamona ni asunga yu na kuteka. Ukuteka niti nini kasi? Ah, ya nakusu mbata fufu, masango, natia taba makayabu liboso ya ndaku. Merci bandeko balandina miko na msa chiko polisa fona sa papa chiko omona ndeko mwasi aosenga lisungi mtamawa busunga ngai na zoko katena moni place za tante ki na moni bino na sepeli busunga nga bino mo moni position ni na vivre na bana soki botinga boy en tout cas nzambe aosali sa bino ti busunga nga boy kelanga mawa nzamba pambola bino na lisungi busunga ngai. Merci nzamba kopambola yo mtosunga bato bazo souffrir nzama ko pambola bino bayo bo mesana ko sunga yandi ko mwa salo baki mama jolie ngina sunga mwanda masalia nanga na sunga bato ba souffrir na mboka Kongo tala ndi ko mwa salo souffrir ndi ko mwa salo souffrir ola na bana na mama na yemo ko na yemo ko likola ba brique basa ne sali soki 2 jours eso kwa mate ya mwa salo bi mwana bi banda to mwa ta tite nzala moni moni msusu suki yo mumu moka botala e souffrance ça ma meme cardoso soko sunginde ko mo satane ponche nzamba opambola yo so sunginde ko mo satane saki ya masangu nzamba ko pambola yo tanti Suzanne soko sunginde ko mo sina saki ya fufu nzamba lola ko pambola yo pasteur Akilas soko sunyi mama tana commerce a makayabu nzamba ko pambola susu ya koleka nzamba ko tonu susu na nguya ya koleka mukirolo bake osimbikisi mosimbikisi te ni sumi na ba mama ave vya onza menda ko sopa nguya kati na yo mama do bana sukezani na baye bala na suna mika shiko production lo bana sukezani na baye bala na suna mika shiko production na baye ba mesana ko sunga na sengi bino merci po na vanda kya izandi nzambe mtatindi bino zaki na posa na kitapande ko nanga wana po ali kelanga ta savon na sukula basani mina bon na muni bino izanzambe asungi antuka na singi na bino bosunga ngai butika ngabote soki bosungi ngai nzamba ko pambula bino misala na bino peko kendeli boso bosunga ngai bosunga ngabo muni bino moko position ngana o vivre na singi na bino pardo bosunga ngai bosunga ngapenja ndi komansa singi ni sunya ibosunga e nzamba ko pambola no ndi komansa ngabeti ka ni solo nae abeti histoire nae ngamuko pesinga na pasi lo ngamuko hisani nga pasi bosunga ndi komwasi omobala kima omobala sundula na bana nzamba ko pambola bino ba papa bosundula ka bana soko ko skipa ta mwasi te kipe bana kipe bana nzamba ko pambola meyo sunduli na mwasi na bana oyo tsana moki oyo anduka nzamba ko pambola yote ndiko mwaso sa ndiko ndiko mobali yo ndiko mobalo sa ndiko mwasi oyo boye anduka bisiko za nzambe mwa ko teni kambu nayo nzamba ko teni kambu na ye ya pambola ye malamu na njela ni wana mpongo ya zuwa na kinango efuta iko mebele menga nzambe pe ya lola ko tika ngai te pa ina bino na kusipela akim na mbongo kombe na ye bite mbongo so rajwa ikombe mwa garanti ya yo moto mo pesa mwa garanti za na zala kate ya ya yo zala wai na bimaka na kenda ki Pascal ko zonga na ngana ikuta bango akte bango awa tango mabo pesa ka mbongo garanti na nda kwana yo mto pesa ka bia papa mta pesa ka mto pesa ka papa mbongo za ka bakombe mbongo to pesa ka ida 200 dollars ka 200 dollars donc ensuite 200 dollars na ki akimi na ye. Merci no landi mama ndenga lobi ndiko mwasi ndenga lobi mwana na bino leki na bino yaya na bino
Oh, c'est un cas de swingi. Mame me Cardozo. Moi, ça m'a bon déni. Mama ya mawa. Tala ndi kona yo. Yaya na yo. Ndi kona yo. Oh, c'est un cas de swingi. Mama Timba. Motema ya papa José. Tala ndi kona yo. Oh, c'est un cas de swingi. Nous sommes en train de vivre. Nous avons un peu de temps. Poso lisko le kana bluba moi c'est lengi aleki miel na suka ne lengi moi sa gu motema ya papa micho mobala mbishi bye. Merci Seigneur parce que yo pesi ma kanisi et bye eloko ele ki motuya kosunga baninga na mokili ezati o Sunga baninga izala kaelo komalamu loko la fondation ya papa shikonza me ya pambola bino boko passe ko sunga baninga mosusu kati na mposi ya ngonde motu yo yi so kinzambe ya pamboli yo kanisa mpe babola oyo bazanga ye loko la papa shiko Sabaye bazanga ti kanzambe ya pambola bino na fondation na yo mobimba elokola ki motu ya kosunga bandeko na mokili ezate zala na mawa ya baninga izali eloko malamu zambe ya kokanisela bino Fondation Chico, Oyo Kosalaye, Ozali Kosalaye, Komamana Makomi, Kotikate, Atama Bakuba Ini Bakoya Kobakaka, Kobanzambe Kopambola Bino, Papa Chico, Kolimbate, Kotikate, Kolimbate, Kotikate. Bana ko sala malamu zambi ya ko kanisela yo ezana ba tom susulelo na sina moyi lokola zana mbongo lokola zana nyoso na sina mo kila koma konyo ko ba ku ba zanga kiti moko te ma jeune na balon fanda na ba be na chasse On a un peu de temps. Je suis un peu plus de temps. Merci Zambé, Colonna. Merci Yoshua, Yosolanga.
merci papa. Nini. Maman lobi alinga kolia matembele ezanga mafuta mbe grâce ya papa Chico ake olia soso da nzambe apambola. Amen. Merci maman. Maman, donc, il a quitté ce qu'on les 25 ont été ce qu'on a eu mon assaut, le soldat en Zambé, à Pambola, au Penza. Amen. La toile en baillé. Merci. Papa, ya bana ebele, Papa Chico, Papa Chico, Papa Chico, Fondation Papa Chico. A Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire. Zambéranga, Pessa et Maïele, Bakissa, intelligence et sagesse, Pona Kokamba, Banana Yoé, Na vision yo Pessi, Kolo Nanga. La fondation Pessier, oh oh, oh.
pesa ye maele ya kokamba bangoe bakisela ye mikolo awa na sena moyi bakisela ye mikolo na sena moyi kunela ye naloba normalement pona bakinyosu nenge tozabui nani o na mboka na biso ayibite ke nzala ezala ayibite ke tovivre na nzala bon tobala tobota maisinga na seka mobutu silelo na tikala wamwana nga bahistware oyo na banzela te popasi ezaka leo te pasi bane balaba mbuma mobutu silelo bon mutulo wa mutu oyo papa oyo shiko fondaja ya production azwi likanisi po bata baoyo bazala bamboka mikili bamindele banani bakola biso mawa nde tovivaka na nzala na biso awa na kikwele bakongo mutu oyo aza avivaka na kota bamindele Alors, ma vacance, tu as tout. Soit tu as un bon bébé, soit tu as un bon bébé. Alors, quand la vie raisonnement, il y a un peu de bâton à la communauté. Il y a un peu de poteau de haut de l'année là. On a la passager. Merci à du coup pour le nombre de poteau. C'est un assez distribué. N'a qu'à y n'a rien. Et on a le bâton à papa. Ok, à dire soit la gloire en dernier. Bah, comme bien mal à bino. Et là, on a voir ça. Non, on le verra moins ici. Ok, c'est ça. Papa, je suis con. Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce qu'il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seuls parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5000 euros par an. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères. Nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, ne fait que 2 euros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros. 5 euros. C'est en tout cas, tu as aidé les gens pour nous aider pour nous aider à faire des orphelins dans le Mboka, dans le Congo. Moi, 1 euro, moi, 2 euros, 5 euros, je suis bien. Ils ont un peu de temps. Ils ont vraiment une image de l'image. Ils ont aidé les gens pour nous aider à faire des orphelins. Je suis situation dans le Mboka, les orphelins, les chèques, les bébés, tout ça. Donc, ils ont aidé les gens. En tout cas, ils ont vraiment mal à nous aider. Donc action en tout cas pour soutenir. Donc c'est ça. Mais il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Mais il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des soutiens. Il y a 1 euro, 2 euros. Et il y a des choses qui sont très importantes. Et il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Parce que tout à l'heure, il y a des choses qui sont très importantes. Niveau organisation, niveau ONG, niveau Tambora. Je suis vraiment soutien à eux. Ils ont une opacité, ils ont une soutenabilité. Ils ont vraiment tant à soutenir l'initiative pour le Cambo à Chico Production. C'est un homme sérieux, c'est un homme OAT, ma communauté en main, en marche, pour ma communauté en bien, pour mon orphelin, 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 Azon zo pina makambo serie abuni so makambo. Yono pesa ene ono te na zo bonjo na bulumanzambi. Pesa ene ono eza avantage pona bana ngoto tiki na Afrique. Nzama pa mbalabi. C'est bien. Si vino mbote na mkombo na Yesu Kristo. Tuza ba mbeke. Ki tu sa la appel na mtunyo so toza na bonne foi. Pona kuya kutia luboko na ikalisu nde bazwi. Chico Production. Azana fondation asali. Nanzela fondation wana. Bana uyu. Ba oufé la baboti bana oyo badaki abandonné na ri mais nanzela yande ko oyo mukio azali ko zwa azali ko kende ko pesa bana na mwalipa ko pesa mwa bana wana tamo susu mwa espoir moko na deni alors yango zo ko singa vraiment na batinus tu bana na bonne foi baya Oui, ça n'a montré ma malamu ya kusunga parce que na yemo kwa kuhikita kusala musala wana bisomo tumo na rande tuza na famille kama sana kuzana ba na mi balimi sato mais tumo na kile mbongo tuzo za meza ma insuffisant mais na zelande kwa azabu na bonne foi malgré que oyo yaza kuzwa zoko kama mpana famille na ime a pensé
na bande koyo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazaki délaissé lobby na balabala mais a trouvé esika pona kotia bango alors tous ko senga que tous ça l'appel na mutu surtout kwa ko komona na 1 franc 1 dollar kwa ko komona na 2 francs donc selon possibilité donc où nous avons pu toucher, à côté de notre thème, d'autres aussi nous avons marqué, bah être Nabino Isali les bienvenus, donc na fondation Achiko Production, na banzi qui nous a mis l'engai, nous avons tout à coup bondé là, à Pambola Bino, à Mona Bino, ceux qui moi na Oyoyo, na Zanga Moboti, aller, tant que sous moi Lipa, Amélie moi Coca. Améli moi mai donc li bon de li na ye toka mo kolona yo na ndenge le ki malamu c'est la vie qui ezali porte oyo biso to fongoli côté nzambe a pambola biso na zela wana nzambe pa ko pambola biso ko pambola pe mabota na biso alors il est temps que ya koya ko pesa na maboko ya kusunga parce que ezali etinda nzambe pa biso to sunga na biso na kombola biso Ko s'abonner na yo et ça la biso bien. Ko s'abonner na yo et ça ko baksa un fond pour ba orphelin ba liata lipa.